Alléluia. Bien. Comme on a dit, Paï Jérémie. Paï Jérémie, Jérémie Paï. Donc, Oyo c'est Obengak. Naza, serviteur de Dieu. Dans la communauté à CAC. Dans Ngamba Kisen Sukuna. Merci beaucoup. Donc, Mobali et maman. Merci. On acclame les seigneurs pour lui. C'est un serviteur, on acclame les seigneurs. Betola koloma boko tu ami mon sang na ye. Na oya pa na yo. Yo nani? Bonjour église. Kombo na ngai sœur Mireli Chama na vandi awa na permanence. Oza petite sœur ya. Naza petite sœur ya maman nanu. Ah. Yo pe muto mema ya. Ngam na mema ki awa. Nini siko betali solo nini sala go mema ye betali solo. Makamso oyebisa ete fo ebisa yo kangwa live boilelo. Nazo témoigner bolamu ya Nzambe oyo asali. Nazo zanga même aloba ya oloba po eleki ebele. Grande sœur na ngai azala malade. Nga nazala na permanence. Avant croisade, grand frère nanga azana Luanda. Alala azosala songe. Tozali na croisade makasi awa. Parmi bandeko nanga kangam nazali na croisade, bandeko nanga bazali libanda. Tangu ya ye amoni bongo abina bango. Ya na nu boza libanda ndeni croisade eza makasi kaka Mireli mo na kati. Ya na nu fo pasteur assembelela yo. Grande sœur pa boya ki ayaki wana na songe grand frère nanga osala zana Luanda. Akota ki papa sambelela ki asutuki bwezaki songe ki awa aisi bango botala songe mona loti pona ya nanu. Croisade tango ebandi ngana yaki na kati sina ngende kotala mama tango na komi bayebisi nga bitefona luka moyen na benga ye aya to yani na prière. Tango na benga ki adutaki pete ayaki mbala moko. Tango ye na ye papa bandi ba déclaration. Papa déclaraki makasi pona ye. Tango a déclaré pona ye aussi ça qui première semaine ya croisade. Deuxième semaine ngana zaki ngamoya ya kité. Tango na ye ba bengi nga ba bisinga ke lundi au sanza makila. On a zaki dérange. Na lobera bo makila ngosu ya nina ngoboy. Et les cas qui te continuer lundi ma j'ai dit on a commis na télé à bengi ngai. Oza binga bité na commis déjà na télé. Est-ce que ça to kende? Na zelie tangwaye to commis est-ce que to kesika na quartier 1. Na quartier on ni nezaguna otoke les rochers. To bimina ye to kiti na quartier 1. To ye to kota ki échographie. Tant to zongi ba pesa un résultat. To komi na hôpital na isi ete kende na yango na ya Olanda yo. Tant wa komi na hôpital avandi tellement zalaki ye moko médecin moye apesa ye résultat zalaki ti. Tant nga na komi na hôpital médecin abengi ngai. Ayebisi nga grande sœur no melama. Nga amela masanga ti. Abi mais na comprendre tes résultats na ye aza na problème na foi na ye. Problème o ya foi ya mela masanga te bon problème a foi e utuwa. Abi na nga so bona mbongo na oso nsabino siko boki ba bandela ye ba examen mususu. Na esenga mobile ne ake déjà musala ero mbongo ezati. Esenga ça va zela abengi na les rochers a tuni be examen ça va pour mes ate lobi na tongo boto kindi na tanga pesi nga résultat na seli pai na poko tango ye na isi pai ngabi pai résultat ba pesi pai na nous na zab na sir na ngote ba azana problème na foi na ye mela masanga te na pendant ce temps asanza kamaki tizo sa mabongo ya zo sanza na yaki awa na expliquer papa abiyela ngai
na zongi toke échographie tant ba pesi résultat ba confirmer que eza cirrhose de foie tant na zongi médecin a ebisinga na koka na ko supporter te la ganga médecin na so gangi ya royoka yo za na maîtrise donc yo nde européen makasi de so yo tie souci wana et ko paniquer oza bien te na passe wana na zongi na koti na chambre ya zalaki atuninga mire docteur alobini na senga bité docteur alobi oza bien estomac no kaka eza un problème hein oza no bien ezaka graisse mutezo déranger yo abi non banga nga na kase bolobani nga be loko te oza bien ti na bimi na ki pris croisade samedi na expliquer papa nga papa balobi eza cirrhose de foie papa abi na yeba kike eza bongo ti na zonga ki ezo continuer kaka zo sanza do so sanzi biloko asanza okotala ngote do le roi café mwindu vraiment le roi café ndezalaka na soli na pai nga bi pai fona kena ye papa tellement papa obina kene il faut kaka na kena ye nga na zawana na comment ba témoigner na yebi ka nzambe la papa na biso makasi tozwa témoignage moko oyo et on les relève biso c'est mieux to kena ye pai pa boya kite anzimaki si a continuer ki ba ote ba maya ba sifin ba ote ba ba sifin croisade de silara dimanche tant croisade de sili ngana zaiki awa lenzi na kei ba esinga na nu mwa muke bien mais azo lemba ka osala ba fièvre makasi to aka royani awa samedi et papa tant na ye papa pria ki pona ya sala ba déclaration makasi toke retour tokenda ki dimanche na ki kil cité pona za na musala na ndeko sala tant na sisi ngabite fona ke tala mama tant na komi pa mama téléphone na ngeza mais ba 18h à sala fièvre makasi asanza ko lekana sala liboso tant asanzi ba bengi benga téléphone et leka petite sœur nanga abengi papa ebisi bo se paniquer te eza résultat ya hier auto sala ki samedi na tongo nango ngana ke kuna malgré azalaki na hôpital le même dimanche ango na tongo ta na ke na kutie habité toke le roi ba tanga ba sifin batie ba sifin lundi to ko zonga ndako ma to ko ya na biso talaki tozo utangambo ki sensu de soto ya photo za na mulanga mai po ako tambola te ko tambola so atambola muke pema fo mela mai so atambola muke pema ngana ofu do na zo lobaneka ya nu za makasi ya nu za na ronzima obika eloko mabesa mate okufa te na ndeko lobaneka bongo si tozo ya na ye to komi papa déclare pour na ye tozongi jeudi to ye atambola ki ye moko ba pasi wani bande ko sala ye ezala ki penza lisusu te si samedi papa ye ko prier ye moko komi ko tambola bien mamnyo se bande ko sala ezate ba palpitation eza lisusu te donc akomi ko sala mambu nyonso o ba petisa ki ye na hôpital à salle. Oh mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Je voudrais souligner, papa on a beaucoup fait la maladie. Aux gens les Cambodges. Bande ko bana nzambe mbote na biso. Siko yemo kolonzoto. Nazaki kokoka kutu lisu koloba te. Nazaki suna lali muke muke na lamuki. Bien aimé libumu nange koma ko vimba. Semaine oyo ezaki ya semina na ngambu. Jeudi wana ezaka dimanche ya clôture. Pofona ko sisa rendez-vous na nga oyo ezaki na ona papa ezaki mardi. Papa déclara qu'il alobi nyonso donc semina oyo. Nzamba tinenga na bondela ka pona couple na bino. Ezaki sozo no pembe na okoka koloba te. Merci koyo na komi makasi koleka o nazaki liboso. Nyonso nazaki kosala te na komi kosala yango. Beme na pesi nzambe merci. Nzamba papa na nga pila. Nazali longo na pesa te.
Guéri de cirrhose de foie. Une maladie incurable. Guéri de cirrhose de foie. Oh, to gros betele sous ma bonne makasi, que Dieu soit glorifié. Jésus soit loué. Merci Jésus. Waouh, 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 waouh. Papa, n'habitez. Amen. Oh, bien. Yes. Nzamba sali yakoka moi. Notre Dieu, c'est dans ses habitudes. Na bana oya lingaka sala ba exception. Amen. Amen. A lobby témoignage yango bien mingi parce que ngam na vivaki yango boy. Donc madame a comme un niveau paiement na ye comment qui me pousse donc a comment ko landela paiement. Donc et loko moye kana moi minute moi me pousser. Et même biso mon ebele or c'était la distraction. Dia balinga même biso na ngambo wana. Il y a hôpital parce que comment on a battu no sangai comment se fait yo madame no azobela malade makasi boy au kangami ka hôpital à muke ba si to ke na sana to ke mama o ngami lobela déjà na loba boy soki malade na robela mais na suka ka hôpital à mike o amune na okenete mais pression moko yaki na mema ye na hôpital à munene mais ngana lotala na so komi lobela ngamoko soki usa kufa ki po asimbaki mais au bel de ma soeur qui vit. Papa n'a pas coupé, mais il y a un malade on a été parce qu'il y a un sika moko. Alléluia. Je voyais ça. Bon là, la madame m'a bien d'appeler. Autant la boli boubou vimbi. Ce qui va pression on est, il faut sans makila pour yoka bien. Bon moi on ça la sel. Sel là on comprend té. Et ça la soloté, et ça ma couleur moko boye. Au somo na lokwa bazo kata biloko na libumushika ba déchirer les obima. Soko simbi sel wana boye o sokoli maboko me etika lokola colorant ozo comprendre te tangu tia mayoko yebisa ngai mireli ke tala makambo za boye ngabi oh médecin mutalo yebisi bino ndengwana ayebisi o ko yebisa nga ke madame nanga ata silo de fois yem talobi ndengwana amen langage na yena nzambe za ndemoto yem talobi mais nzambe to sambe na lobelo mo te. Papa Zaki a aidé biso à ayer kokota makambango ti lelo madame yo aza normal azotambola mota to ya ato seka biso mbato sika na sima ye liboso to kazo mata liboso ngabitala oyo ando ye manzemu na zalaki na ngebembe na vi masia abiki singa metala moto yake bembe tala ndinga zo mata ngomba biso tika na sima eza sija kumisa nzambe ndenge nini esali ete na koma. On y va. Les Arabes, to sanjoli. On va s'enjoler. On y va. Jésus. Tokotonda ndenge nini. Azalaki na ngebebe ba fwa nyoso na sina sumba yango ese bimi. On azo pemelo euti wapi. On a dit qu'il y a un bébé. Tata kufa na maladi wana. Okotuna. Dengenini. Esalete na komba kosalela Yesu Masia. Solomo tuna miza mbenda kelakanga. Okotuna dengenini. Esalete na komba kosalela Yesu Masia. Solomo tuna miza mbenda kelakanga. Zela Yesu ye mokoko na kape ya lobela bato lolenge nini. Zela Yesu ye mokoko na kape ya lobela bato
savez, là où il y a l'amour de Dieu, les lois n'existent pas. Là où il y a l'amour de Dieu, tu n'auras pas de problème. Parce que l'amour de Dieu, les préférés de Dieu ne souffriront pas de ces choses. Ouch! J'ai dit ouch! J'ai dit ceci. Ouch! Libère ses saints. Quitte-la au nom de Jésus. Car son âme est libérée. Et ta maladie doit sortir. Libère-le aussi, c'est chaque fois que tu as transmis tes venin mortel. Ouch! Voilà, les venin la sortent. Les cancers partent. Reira senda rieka bo sanda geina. Rufere kanda bo sanda bariku. Ruresera geina santa. Rassé, le dimanche prochain, ça sera ton tour de témoignage. Ouch! Voilà. Aïe, ça sort. Venez en Ezobima. C'est une sirène et une femme serpent. Il y a un aussi s'est libéré pendant 30 ans. Communiquant les venins chaque jour. Mon Dieu, ça sort. Ça quitte tes seins. 30 ans, on a appelé ça comme bon, on appelle ça biloga rolia melagane libélé. Ce qui n'a pas image, il y a délivrance vous allez voir. On a image. Comment il faisait des manifestations, qu'est-ce qui s'est passé? Autant la moitié on a manifesté dans notre life. Mais pas comment moitié on a délivrance. L'amitié de 30 ans, l'amitié de 25. Moi, na yaya motema. Tu dois faire prospérer ton âme. En tout cas, pour je préfère na sango. Sango maladie que sango ko kabwana muninga nanga. My God. C'est difficile. Ok, cancer comme il connaît pour l'ongwa, il faut y avoir un motion. Amatangomba, mwana mama ko matangomba, ko sambela. Na ibisa ki en église nous avons aussi pas tous les baza ba croyanté. Pas nous quand maman na soka lobi ayela nga ba message. 30 ans. Awa soko tie matambe makite ko panzana. Ata bolingane aussi. Awa soko tie matambe ata lala 50 na ndako na ko bima libanga. Mon Dieu. Mais c'est que je sache. Au comment à niveau il va découvrir makambo boyete nzamba lengio. L'amour de Dieu sur toi. Maman a préféré à Nzambe. 30 ans on a sali tout à la lisayo rien. Cancer on Nzamba bimishango bo aile kisayo ke tala makambo sala na vina. Tu ne mourras pas. On a préféré à Nzambe. C'est question que tu sois le préféré de Dieu. Mais toi tu ne seras pas atteint. 1000, 10 000, toi tu ne seras pas atteint. Parce que tu vis sous l'amour de Dieu. On va adorer le Seigneur. Tant que vous avez un moyen de faire, vous avez un malam. Vous avez un sopan de kona. Nabika akana ngolo na yo. Soki yote muto alala kananga la mukakapia ngambongo na ebite nkolo. Nalobaki lelo eza mukolo kotonda ya matondi. Ya kolobane merci nkolo. Na okukanisona nani. Nga nazo kansaka nazo bala te nazo lia te
nzoka cirrhose de foie ezaki na nzoto ya moto pe cancer ekoki koboma moto. En dehors ya makambo yo ozokanisa eza na bato balingelaka yo mabe. O peut-être oyeba te sa koma type me na nzoto sa police sa bebisa. Voilà pourquoi tu dois dire au Seigneur merci. Pourquoi faut adorer le Seigneur? Malaboni tolia tola na bato ebite. Obisankolo nanyango la kokanisa na yo. Nous allons l'adorer encore. Nzambe soka lingi yo aotala ba faute na hotel pendant ba aotala ba faute ya aotala bolingo ne likona yo. So lingi yo amonotala ba faute note ba aotala ka berrer ya aotala bolingo ne likona yo. Parce que la Bible dit l'amour couvre la multitude de fautes. Toutes tes fautes sont couvertes par l'amour de Dieu qui est l'amour c'est Dieu. Do bonzambe zingi yango tala makambo ya boye mbala boni tolala na bato tolamuka to ebi bangote. Tozo bika na se na bolingo na tato zingi biso. Vous êtes à la rabotaouna, vous êtes à la rabolemboute, et à la ratango tozo tepate pate. Bolingone de ziparabiso, ogotondaye. Toboye bise, ozoloko. Kolonga na zui cancer de poignet, na leki mamo yote. Ngaku nazana mutu moko méchant pembe na ngana yeba kayete. Bolingo na tata, bolingo na tata. Kolemba ko bise te nkolo bolingo na yo. Nanyango, on y va. Je te cherche, je te veux, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je sais, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je sais le roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je sais le roi de mon cœur. Emmanuel, je sais que tu l'aimes. Même quand je pleure mal, tu es si meilleur.
tia motema nanga jibonge pesi yango nzambo ya ndima komikaba komipesa mobimba mokonzo ya kokana nyonso oza nyonso motu ya nanga oza nyonso motu ya nanga So